kotutela tolo moninga ya baye bazanga baninga. Seigneur nazali chez la Mwanda Fondation na eli sur liboso na bino pona osenga bino merci na ba oba soutenir orphelinat chez la Mwanda. Nzambe alola apambola bino tozomona ba effort na bino tozomona bolingo boza nango à travers Fondation chez la Mwanda. Nzamba apambola bino na eli sur liboso na pona kosenga bien-aimé bokanisa bana na bilamba bokanisa bana na kolia bokanisa bana na minerval bokanisa bana na ba soins médicaux. Nzambe ya kozanga te kopambola bien-aimé ozana posa ya kosunga ozoluka place ya kotia mbongo na yo bien-aimé tala place ya malamu yango ya kotia mbongo na yo na Fondation chez la Mwanda. Nzambe akozongisa bebela kopambola bakoko na yo akopambola pe bana na yo na pamboli bino na kombo na Yesu. Vraiment nazangi loba merci beaucoup ma chérie. Merci beaucoup maman Lola. Merci beaucoup tous les partenaires. Tout maman la biso Sheila na papa na pesi bino mbote na kombo na Yesu Masia. Atuka na sengo mingi ya kolekanga mama Chantal na sepe na ONG. Na sepe makambo obo osala biso. En tout cas c'est vraiment makasi. Na moni bana kozwa bakaye pe mukete bakaye beleke ngela sake ane oyo tokosomba ta kaye moko te. Yango nzamba Lola, nzambe wa nzamba ba vet. Nzamba za nzambe na ngai. Donc akanisela bino. Merci beaucoup. Olongoli biso soki mama Sheila Mwanda. Merci beaucoup Zamba pambola yo abakisa yo mususu. Merci, merci. Bandeko balandi biso na kati ya Diba TV mwana mboka Congo. Topesi bino bambote epai bozali kolanda biso na Bwanya pe na Bokebi de partout. Oyo bomesana kolanda biso na kati ya etando na bino ya monene chaîne oyo eyelaka bino ba information kitoko pe kolendisa bino peuple de Dieu. Lelo toyeli bino lisolo moko toujours na paragraphe ya bref ndenge na lobaka na résumé bongo tokende na molai lisolo oyo eza pasi pe mawa etali mingi bandeko basi yango tobandaka masolo na biso toujours na baconseil pe kotalisa bato ke makambo oyo ozali kosala na mokili ozali na droit ya kosala yango te. Peuple de Dieu toyika mpe koloma bondeli. Peuple de Dieu tosambela na bosolo. Peuple de Dieu munganga spirituel na betaka sete pe tango makasi na bayimboka oyo bakosambela avec ignorance. Le temps n'est pas bon. Lisolo oyo ezali ndeko moko ya mobali amitungisami nango mingi pote abala mwasi oyo abotaka deja bana misato avant po amema ye na libala. Alors ndeko mwasi aya na libala ayaka malamu pe apresentaka mobali na vérité ke na bana nanga misato na botaka avant. Ndeko mobali pe abotaka mwana na ye moko ya mobali. Alors abali ndeko mwasi asangisi ye na bana na ye misato bakomi bana mine. Na bana mine bakomi wana bavandi bango nyonso ensemble pendant des années et des années. Oyo ndeko mwasi atikala komanyola ta mokolo moko te lisolo ke tata ya bana wana azalaka quelque part. Bandeko esalaka biso pasi mingi tozwaka ba masolo oyo mutu aye kolela mpona biso po te topesa ye conseil po awa ezalaka lokola église. Oye na likambo na yo oye kotubela oye kolakisa lolenge ozali koyoka pasi komanyola yango po te peuple de Dieu akoka kosunga yo. Bandeko mwana mwasi oyo avandi na bana na ye misato epai ya ndeko mobali oyo akutaki ye na mwana moko bavandaki malamu. 10 ans plus tard papa wana aye kobima mpona kodeklare bana na ye. Alors ndeko mobali azwaki mwasi wana mwana ya suka ya mwasi azalaki na 5 ans. Donc ainsi de suite ndenge bamisusu mwa différence ezalaki ya 3 ans oyo alanda 8 ans oyo ya mokolo aye na 11 ans.
Alors après 10 ans bana bapusani oyo akomi na 21 ans oyo ya 8 ans akomi na 18 ans oyo ya 5 ans akomi na 15 ans kutu ya mobali oyo ya liboso asa bandaki mpe na kosala. Alors tata na bango aye kobima mpona kodeklare bana, donc ezalaki surprise pa motu oyo abokolaki bana wana, alors que mama na bango ye nde azalaki cerveau moteur ya makambo nyonso wana. Ezalaki petit résumé ebongo tokɔta na kati ya mozindo ya lisolo oyo ndenge bato bayaka na masese oyo bayaka nango mpo topesa conseil, tolakisa bino ke na mokili ya tata nzambe koyeba lolenge nini okoki kotambola mpe koyeba ndenge nini okoki komanyola makambo na yo. Osengaki yo moko permission normal, ekomi lelo sikoyo likambo oyo ebandi kosalama na réalité mpe kosalaki koétouffe moninga oyo andimaki charge nyonso wana akomi malheureux. Allô? Allô, Masasi? Ya Masasi? Boni mama kuna na homme de veillard misunga. Naza déjà na misunga homme de veillard. Omoni tant maman apika église. Alors naoki bien te. Tant bazo sengo mbongo, yo tindi mbongo, bango balie basonge bakati basonge bamemeli ba dispensaire a mike. Eza sunde ngona te mama. Mena poto na kishasa la même chose. Et loko zo sepelisanga. Banda mama koma na misunga homme de veillard. Kotani mama. O mama zongi lokola bébé, bazo zo soya mama. Oh, mais là somoni mama zongi chéni. Maman Zolia 3 fois Tongo Medi Popo Deko nanga Elo Musu Sepere Singani Misunga homme de veillard Webi ba Webi ke Bana courant so kata Soka salika manœuvre Bano ya di Tan Bana lumière 24h/24h. Et puis connexion internet et vanda. Et puis Soki mama ayoki mal à l'aise ou bien mutu pasi Nzoto dérangé Kaka na mutu ne place à la liwana A fini bouton rouge Docteur Mbango Ataka kati c'est pourquoi homme de veillard Misunga Ezana kati à clinique Misunga. Donc, on fout on a regretté. Ah, vous êtes bien à vous aller. Ba minganga bazo sala mama contrôle chaque semaine. Mais azala kuna? Abela te bazo sala examen. En tout cas, ya Masasi emoneli penanga na pemi bana mama comme na homme de veillard misunga. Emoneli na misute. Emonani bambongo na kopinda ya pampa bana. C'est fini tout ça. Moroli yango lisusu te. Homme de veillard misunga. Ngana bango rendez-vous quand la fin du mois. Na pemi. Non, si kaya vanda kuna lia tranquille. Apema, ba médecin 24 heures sur 24 heures. A continuer kuna ngana do pesa ka mbongo na fin du mois. Yeli sa bango na changer comme on a commis le bâtiment sona. Babe. Pour la kata chaîne na biso Diba TV, Mwana Congo, chaîne oyo yela kabino masolo kitoko, masolo édifiant, masolo oyo ekotangisa yo lolenge nini ya kofanda na mokili ya Tata Nzambe. Pour mingi bayebite lolenga kofanda na mokili ya Tata Nzambe nalobaka na bino na kati ya chaîne oyo toyambaka makambo nyonso sauf rien. Donc awa topesi bino na bambote pe tozala victoire na esengo etondami biso na motema mpona ndenge guerre oyo monguna satana atindaki barwandais na kati ya mboka na biso Congo mpe sikoyo tobandi kodégage bango bakomi kotika territoire na biso polele mpo te biso toali bayi bana nzambe toali bato oyo tobikaka totiaka mabolongo na biso na se butu moi mpona koglorifie nkolo kokumisa nzambe mpo te tokende liboso. Ezalaki ya bino monganga spirituel na kati ya émission tobengi tosolola yango toye kosolola na bino lisolo ya ndeko mobali oyo aleli ayoki mpasi mingi alingi mwasi na ye mingi mpe apesi mwasi ne confiance. Mwasi oyo aye na bana misato na libala ye azwi bango sans apesa condition azwi bango nyonso atangisi bango kelasi pendant 10 ans près de tata ya bana aye kobima. Tata ya bana aye kobima parce que amoni sikoyo ke bana bakomi na baopportunité oyo ya mokolo ya mobali ya liboso asabandaki deja mwa mosala na age ya 21 ans et puis na place moko ya kitoko tata ya bana abandi kosala sikoyo désordre mpo te azwa bana wana. Bandeko bato bamemaka masolo na bango na kati ya Diba TV Mwana Congo na kati ya émission oyo tobengi tosolola yango ezalaka lokola tubela
moto aye na likambo na ye mpona kotubela kolakisa ndenge nini akotambola na mokili ya tata nzambe. Donc nous sommes là pour donner des conseils et puis bino pe bato boza kolanda biso babone na biso pe bopartageaka biso mpo te tokoka kozwa lisusu bamasolo ya kitoko ebele tomema yango mpona kolakisa ke tozali kosala mosala lolenge boye mpo motu mpe azala édifie kokitisa mpe likambo ezalaki na kati ya motema na ye, likambo ekangaki ye bambula na bambula akitisi yango sikoyo na se. Sans plus tarder, likambo oyo ebandi boye mwana mobali akutanaki na ndeko mwasi ndenge mobali nyonso atambolaka na mokili ya tata nzambe akutani na mwasi oyo abeti na motema. Mwasi mpe abombelaki mobali te ayebisi te nazali na bana na nga misato na bota avanga moko na bokolaka bango. L'homme il est parti direct accepter cette charge là azwi yango mpo te alingi mwasi na ye oyo balobaka kudia susu kudia maki. Donc elle a pris le poulet avec ba charge na ye nyonso aboyi kotika maki akeye nango ye moko abokola bamaki wana. Mais bandeko na biso oyo tolobaka bandeko basi, il y a des gens, moi je ne parviens même pas à comprendre. Bakoki kopesa o confiance na position nyonso. Mais yo aussi sous confiance oli ko gâcher yango. Ozu confiance au kabi yango. Donc dès que moi c'est ndenge azalaka na ye wana, bango na ndeko mobali oyo bafandi ye asololaka na ye na tata ya bana wana apesaka position nyonso. Alors ayebi nini yo esalaki bango na tata wana bakabwanaka parce que bana wana bazalaka na eloko moko te. Tata wana azalaki su na meya te, azalaki aventurier, azalaki motu oyo akoki kozwa charge te. Ndeko mobali oyo akutaka mwasi wana aza kodeplie na mapa na bakala azwi apesi esika alakisi ye bomoto alakisi ye vie oyo balongolo na se ya mesa batio likolo ya mesa. Mais dans les grandes surprises mama ere azwi epai ya bongo kobanda kotaka na ndako wana asololaka na ye na tata bana wana akutanaka mpe na ye basalaka oyo nyonso esengeli basala. Bandeko botala niveau ya motema mabe oyo ya ndeko ya mwasi oyo. Alors bato mosusu bayebaka te que quand vous faites ça boza meme na droit ya kokotisa malédiction na foyer ya moninga, même na misala ya moninga, kobebisa opportunité na ye, kobebisa makambo na ye nyonso parce que balobi na mokili soko ozali kotambola na diabolo c'est la même chose yo pokomi diabolo. Donc azali komema basemence ya mabe na kati ya ndako wana ndeza kosala peut-être mutu mosu akozala na spiritualité ya malamu mais spiritualité kosimba te ekobeba partir ya mutu oyo oyo afandi na ye oyo azali kosangana na ye. Nalobaka na bino mingi quand je donne mes histoires ezaka toujours na baconseil faites. Nalobaka ngo chaque fois ne faites pas ça chez vous. Donc kosalaka yango te ata mokolo moko po te ezali komema basemence ya mabe pa mobali wana. Bandeko balandi esalaka mpasi ere moninga apesi yo motema na ye mobimba avec confiance et pourtant le mec en question mwana oyo ye moko abota wana mama ya mwana wana kote akenda ye mpenza asokola maboko atika ye akenda asala vi na ye ebonga te il n'est pas là mpo asali soki molongani na ye malgré to memi na bana misato mais apesi ye mwana te parce que bazwi bana nyonso basangisi bango babimisi bango na kombo moko. Mais tsoka nde mama wana na sita nsima asololaka na ye na tata babana na wana asalaka na ye makambo nyonso babenganaka meme na barendez-vous partout bakutanaka. Mais l'homme en question oyo azali kozwa charge ya tata oyo azalaki irresponsable ye kutu ayebi eloko moko te. Donc c'est ça histoire na biso ya lelo oyo toye nango mpo tokambola biso na bino koyeba eske ezali malamu to ezali mabe. Tokodécouvrir yango na kati ya lisolo tokosolola toza komela mai tokopema tokokende mpo te tomanyola peuple de Dieu a comprendre epai wapi akoki kotia lokolo na epai wapi akoki kokitisa yango.
Les fêtes s'approchent. L'orphelinat Vida a besoin de votre soutien financier et de dons matériels pour célébrer ensemble avec les enfants orphelins. Pensez à leur aider avec un petit geste que le Seigneur met dans votre cœur, cela suffira. Offrez-leur un moment de joie tout comme nous le faisons pour nos enfants. Ils n'ont que Dieu et vous comme soutien, car il est écrit: il y a plus de bonheur à donner qu'à recevoir. Orphelinat Vida soka yokota na banda kuna bino ezaka ko sala Matthieu 7:7 comme d'habitude. Bonne année Noël yango esokomi biso na porte. To pense aussi na bana obaza na ba parents. To éviter yo yaka Orphelinat Vida. To passer un moment agréable avec les orphelins. La gloire sera rendue à notre Dieu. Napesi merci na bapartenance oyo bakotala biso botika biso te bobakisa biso te nzambe beni obino nzambe bakisela bino oyo ezangi. Nous sommes situés au 49 de l'avenue Kinzola. Biso na kati Diba TV mo na Congo pe na kati émission tobengi tosolola yango bandeko boyoka lisolo oyo malamu mpona kopesa ndeko oyo conseil na kati ya bacomateur mpe kopesa ndeko oyo conseil na kati ya ba message oyo bokokomela biso mpe boyemaka bolaka baémission oyo monganga spirituel na komemelaka bino parce que yango nde ezali badevise na biso na kati ya chaîne oyo kolakisa peuple de Dieu lolenge nini akoki kotambola na mokili ya tata Nzambe. N'hésitez pas, faut écrire, aimer, like et puis benga soki yo poza na ba problème na yo pe ezali kotungisa yo. Yango to benga yango to solola yango. Bandeko balandi biso na kati ya bokebi na kati ya émission oyo to solola yango esali pasi ndeko ayebaki te. Yango balobaka ke 100 jours jour moko ezalaka ya biso oyo tomibengi ba innocent mais 99 jours yiba na yo mais mokolo bakokanga yo okoyeba te. Ndeko mwasi uta kotaka na ndako wana apesa planning tout pa tata oyo azalaki irresponsable tata ya bana wana misato oyo epai ezalaki bana mibale ya mibali ya suka ya mwasi. Bandeko, ça fait mal, ça fait très mal. Gai er na yoka kama masolo aboyi dernièrement na otobetra no lisolo ya tata oyo aboti bana 10 na basi misato me basi yango mpe baboti na mibali ole babota ata na mobali ata moko me baboti na mibali différemment mpo bamema bana na ndako mpo baza na besoin ya héritage ya bomengo ya mutu wana. Vous rendez compte ya makambo ya lolenge ya boyi tala niveau oyo bandeko na biso ya basi baza na motema mabe. Toza na masese mosusu tokoyela bino ndeko mwasi aza na kati ya ndako ya libala me bana nyonso abotaka baza ya mibali moko ya libanda. Mpona nini? Mpe azalaka soki alambeli oyo ya ndako fumbwa alambeli oyo ya libanda mpe le même fumbwa wana akikopesa aza libanda. Bandeko, ça fait mal. Quand tu es une femme déjà mariée, tu ne peux pas appeler quelqu'un d'autre bébé ou chéri. Mais quand toi tu partages, tu appelles là-bas chéri, de l'autre côté tu appelles ce chéri. Est-ce qu'il y a mis son Nzambe? Ozali béni. Yango basolo toye tango lelo poto kabula gai munganga spirituel na bino batubo kolanda biso na kati ya bokebi na kati ya chaîne oyo Ediba TV mwana Kongo. Bandeko esalaka pasi toyokaka bakaya boye esalaka biso mpenza elenge mingi te. Mama oyo uta kendaka libala na libala oyo akendaka azo ateka plan nyonso ndenge mobali aplace asalaka ye asalaka boye azongisaka boye yo kasi bosava komi yo kokoki bana ngo te oyaka sikoyo na absence ya mobali wana ebongo tosanganaka parce que ici on parle la vérité rien que de ce que oyo ezwa koleka tokobenga nyama na nyama na kombo na ye. Bandeko esalaka pasi mingi toyokaka bakaya makambo ya boye donc asanganaka na tata wana asalaka bamakambo nyonso buzoba pendant 10 ans s'il vous plaît 10 ans. Un bon matin ayekokanga bana motambo
motambo ya kangami ezalaki par erreur toujours nde nalobaka na bino bandeko par erreur nde bakangaki mpe motu wana atikaki telefone na ye na salon. Un jour bakangi ye par erreur panani kaka na bana na ye moko abota mwana moko azwi bamessage nyonso oyo mama asololaka na tata oyo aboti bango parce que elle bana wana bayambaka tata wana na ndako ye aza kolinga so teke bana na bayebaki ye nde tata aboti bango azwi bamessage nyonso atindeli yango papa oyo abokolaka bango. Bandeko bomona niveau ya nzambe makambo asalaka na kati ya mabota mpe na kati ya bavie ya bato. Donc mama wana ateka plan na ye mobimba abetelaka mobali na masolo, donc ils vivent avec l'autre là. Oyo kutu azalaka na ndako azoka te espace te ya bolingo barepondaka kaka mabe baswanisaka ye bazalaka nde kaka indiscipliné mais là-bas discipline ya likuna kuna babetaka na kobeta. Eza na mokolo moko kutu babeta ye kuna mobali oyo akopesa biso plainte akuta ye na kofimba tunyo te na glisaki na salle de bain yango moninga na kofimba. Le pauvre malheureux pas yeux fixe akopakola mais et pourtant ezalaki nde ku accident oyo ifaki elakisama mais mwana wana akuta ye na babiloko tu wana atindeli tata na ye. Bandeko balandi nayebisaka bino ke awa na kati ya Diba TV mwana Congo mpe na kati ya biso tosolola yango tozalaka na masolo oyo eyakaka bozwa bopanzaka biso bokabulaka chaîne oyo kabula yango nefiske na camarade na yo moko okozwa lipamboli ya ane mopimba. Mpe pour les informations bandeko balandi biso bato tokokovana na Afrique du Sud awa tokoyamba prophète monene na kombo ya Moïse Makoma. Moïse Makoma azali prophète monene oyo tobengi ba prophète de la nation. Panaye il n'y a rien à taxe. O bafutaka ordonnance, o bafutaka boye consultation pour l'okutana na nganga nzambe wana non. Hier akouta na mikili ya poto akoya na Afrique du Sud na mois de mai. Na mois de mai bokomona ba publicité bientôt ekoleka na kati ya chaîne na bino Ediba TV pour na kolakisa peuple de Dieu. Yo muto landaka ngai na Cape Town, yo muto landaka ngai na Port Elizabeth, yo muto landaka ngai na Durban, yo muto landaka ngai na Pretoria, yo muto landaka ngai awa na Johannesburg, partout au Zwami. Numéro ya papa ya munganga spirituel 065 21 28 040. Yango ezali le seul numéro oyo okobenga pour kozwa information d'ici pe là. Er munganga spirituel nganga nzambe akoya prophète munene akoya pona koya kopesa kokumbela bino sango malamu nde tolobaka ke mema mikumba na o nyonso peuple de Dieu na moma wana pona koya kokitisa yango. Au nom de Jésus, matoye fungama munokolo ba matoye fungama munokolo ba na kombo na Yesu. Matoyi na ye na malobe ngai mama Lutumba nakendaki na prière ya convention oyo esalamaki ya papa Moïse ayaki awa nakendaki kuna na mwana nanga azalaki banda inane azalaki koloba te ti ndenge akokisi 23 ans tokendaki kuna papa abondelaki mpo na ye namoni akomi koyoka mpe koloba yango wana napesi nzambe oza na merci mpo na bolamu nyonso azosalela ngai. Shalom bana nzambe kana ngai ezalaki ka ya depression makasi na banda kolala te na banda koganga na banda kolota bandoto mabe na kondaki na silaki nzoto bamemaki nga na hôpital psychiatrique na dépensaki mbongo ebele esimbaki te or fallait nasala mémoire na ngai ya fin de cycle ba dépensaki koleka même na classe prophète moko ayebisi biso eza likambo kokende hôpital te eza likambo koluka nzambe epa na ye moko esimbaki te tokende na ba ministère ebele ba prophète ebele simba ete mais nakumisi nzambe ya papa Moïse po mokolo bamemaki nga dès le premier jour epa na ye asimbaki ngai mutu na ngai komaki stable ezo chauffer lisusu te nakomi kolala pongi nakomi kolia nazoganga lisusu te naomona su bandoto mabe te or ce n'était pas le cas pendant 4 ans nde na pamboli nzambe ya Osana eyokumisa nzambe ya pasteur Moïse na oyo tosala na kati na faye na biso tomitungisa
mingi na problème ya divorce otambolaki par-ci par-là tokutana baprofete ebele misusu basinga biso bambongo alors lelo tokutana paster Moïse asi kosala biso délivrance la délivrance wana akangoli biso amoni ezongi na kati na ndako esengo ekoti na kati na ndako mwasi tanga tokomi kosola malamu tozali mpe mpe kotalana lelo esengo ekoti yango tokokumisa nzambe na ozana aza malamu mais okumisa nzambe ya ozana po ça fait 2 ans passé nazali na problème sérieux ya misu surtout somo eza makasi flou na komona distance te mais ndenge naye koleka délivrance na remarqué ma changement mo makasi sans lunettes nazomona clair donc nakumisi vraiment nzambe ya ozana nazosala donc namoni ke na olata lisu lunette te yango na okumisa nzambe ya ozana nalobaki deja bamaladi oyo ewumelaka ntango molai oyo esilaka te ezali nde démoniaque badivorce ebele tozokomona ntango nyonso awa ezali mpe kidoki boya nango epai na nzambe nde bokobika nazozela bino na moto. Voilà des retours na kati ya chaîne na biso Ediba TV mwana mboka pe Ediba TV mwana Congo chaîne oyo eyelaka yo basolo kitoko pe édifiant oyo ekoteya yo oyo ekolakisa yo lolenge nini okoki kotambola na mokili ya tata nzambe. Bandeko balandi biso na bokebi mpe na kati ya bwanya na kati ya chaîne oyo ezali chaîne moko nateyaka chaque fois baloba oyo peut-être na kati ya etonga oyo mpe kedaka kosangana soki munganga spirituel Zambe sango docteur révérend amaniolaki epai olalaki awa na kati ya Ediba TV okoki mpe kozongisa kozwa mpe mwa ntango ya kotya litoi koyoka biso to koloba nini. Bandeko nayebisaka bino na bokebi mpe na bwanya mokili oyo etondi na makambo ebele ya mabe. Do peuple lede totelema tolamuka tokeba na opportunité. Quand tu as cette opportunité, cette grâce, moi je crois que ce qu'on opère là-haut, ils allaient parce que vous allez au soumuki. Bandeko balandi biso na kati ya bokebi awa na kati Ediba TV mwana Congo na yebisi bino kezalaki mbawa pe kosala pasi komona ndeko mobali aye kodécouvrir biloko wana na ba message na telefone na ye mwana na ye je m'excuse mwana na ye azwi biloko wana atindeli yango tata na ye parce qu'il a des enfants bali kosala ba telefone na papa na bango mingi azwi yango atindeli yango tata na ye. Vous rendez compte na niveau nini tata wana ayokaki pasi pe ye mutu azwi bana wana en charge pe ye mutu akosala nyonso mpona bana wana. Mais la maman azwa na ye mobali wana bazongana bavivaka na bango mpona basentima na ye. Siko ozokotisa nini bana oyo basi bazwi nzela mosusu olingi ozosango na nzela ya diabolo yango tokotuna eza etumbu kozwa mwasi oyo asabotaki ou bien eza etumbu te to ezalaka ta na badile yango bayokanaka ke il faut sikoyo bana wana babanda koyeba ke oyo tata mosusu ou bien tata mosusu. Mais s'il y a des deals, je crois qu'il y a des limites. Il y a quelques limites oyo kozala. Tu fais ça pour les enfants mais pas pour toi parce que yo c'est déjà moi c'est moto. Mais comment toi tu peux faire ça pour tes enfants et puis oza kosakana na moto wana. Bandeko balandi biso na kati ya chaîne oyo Ediba TV mwana Congo chaîne oyo emaniolaka bino masolo kitoko chaîne oyo eyelaka bino baspiritualité ya masolo epai ya monganga spirituel ye moko doktolo na bango yango tokosenga na bino baconseil bokomela biso na kati ya bacommentaire boaime bopesa biso mpe baréponse na bino eske ezali lisumu. Donc ndeko mwasi azongisa na ye libala balalaka na bango des années parce que l'homme aussi voyage un peu ici par là. Moi voyage moi ebele ya mosala akendaka ba 2 semaines ba 1 semaine ba 4 jours. Donc la femme enjoy na moto mosusu
yango bandeko ya lisolo toyela ino na mokolo lelo ezalaki mpona kopesa mwanya mpe kotalisa bandeko na biso basi oyo basalaka bongo batika mpo mokili ya tata nzambe ezalaka juste okoremarke meme na misala ya mwana mobali wana ekobeba okoremarke meme ke akozala na badifficulté soit financière akozala eloko moko ekozala kokoso devaye akóma na kosimba mpe mbongo yango aza komona te mpona nini yo ozali los de los oyo ozotambola na basumu ozali los de los oyo kotambola na kimoyibi ozali los de los oyo kotambola na ekombo bandeko balandaka biso na kati Diba TV boyoka bofungula matoi epuis bopanza chaîne oyo makasi na bacollege bacamarade nzambe akobénir yo juste na eloko okosala mpe okozwa babénédiction ebele okopesa biso mpe voi moko $1 oyo ekokontribue na kati ya chaîne na bino Diba TV mwana kongo bandeko na ye kopesa mbote na bandeko nyonso bali kosoutenir chaîne oyo epai bozali nzambe azala na bino abatela bino précisement mama Claudine Tumba Fisto Kabwena Jean-Jacques Bwana boza tellement ebele Jimmy Kay MK mon petit na lelinga moko MK directeur Nyombi MK directeur Nyombi yono simbi masolo na exaucé scantaine zabalola azala bino zambe abatela bala nyonso ya mokili oyo bapeuple de Dieu oyo balandaka chaîne oyo na bokebi mpe na bwanya bandeko tomonani mokolo alobi soki Kristo azongi